Cenco esengi na CENI koluka misala misusu mya libanda mpo na kotala mikanda mya nkombo ya baponi. OIF, misala mya molongo mya Francophonie ewuti koboya kotambola elongo na CENI mpo ntango epesameli yango ezali mokuse. Koleka bana bane bakufi mpe mingi basusu bazoki na mpela ebetaki butu boleki na Kalehe na Sud Kivu. Mayi ya Tshibira ebimaki na nzela na yango mpe ebebisi ndako mpe biloko ebele. Fifi Masuka, moyangeli ya etuka ya Lualaba, alobi awuti nde kosenga na bakeli misala ba Amerika kokende kotonga na etuka na ye mpo na kobimisa makele makopesa mbano na banso. ONU ekebisi mpo na motango monene ya bana baye bazwi mpasi na bitumba na Soudan. UNICEF ekundoli ete bana sambo bazali kokufa to kozoka ngonga inso na bitumba biye. Joe Biden, mokonzi ya Amerika, asengi ete bitumba bisila na Soudan mpe akebisi kopesa etumbu na bato baye bazali kotia kimia na likama na mboka eye.